Pauvre fille, nzoto molunge, nzoto kwakara. E ta zozo ofia kilo, ta matama C4. Yo, yo na moto ofinga yo, bamso wapi? Na na lèvre molai et puis na na lidusu monene te. Naza mpe omoni babenga nga gel chaud, naza chaude ya blague te. Et puis na na place ya motakala ya mabe te, na se rasaka kitoko, ma chérie. Naza trop velu, na na, na poil na lisoko, na na poil na mopende, na na poil na mokongo. Naza fille ya poil ebele. Tala babarbe na nga, même pas 4 jours yango esopani, il faut nakata lisusu. Donc eza normal, moto azala na bapoil ebele na se, soki ase rase, il faut ebanda osala couleur wana bomonaka, aozala pembe te, parce que y a des poils qui sortent tout le temps. Naza fille ya poil makasi, naka na likwanza te, naka na lipata te, naza trop velu. Tala mandefu na nga, nazo tosala video mo a même pas 4 jours, nazalaki sans barbe, mais tala sikoyo biso na kati mandefu naoswa na bino. So oza pembeni na nga, omonake a nakoma noir, parce que babarbe ebimaka nga trop. Eza ndenge na nga, eza lokola se na nga. Je suis trop velu. À chaque fois nalinga poil te, parce que indisposant, nakoka poil te, indisposant nga na sous-vêtement. Je me rase presque tout le jour, parce que na likoko otika bafille batika bapoil na se te, lokola moyaka ebota sili te. Donc eza normal nzoto na ngai ezala bongo, parce que na se rasaka trop. Eza place oyo poil ebotaka ndenge moko na suki, nde naka na suki ebele boye. Nauti okata kovo. So botali bavideo na ngai na amie, natie teinture ya jaune. Nauti okata kovo kaka, tobandi malili a kovo, natie teinture. Mais tala lelo suki eboti ngai su lokwa soni. Talanga mandefu, bapoil asa mapeke ebimanga pamba pamba. Nalingaka emonana te, ebimi na kati. Nakoka poil te, namona yango nze nasali te. Siko se na ngai eza nde nini? Place oyo emonanaka te, aire nyonso eza na sous-vêtement, soki ebota plus vite koleka, parce que je suis trop velu. Nga naza na poil na mokongo lokola suki elalaka na mopende, na parlons pas. Nde tozala bo na nzela fesse nga, nzela fesse indisposaka nga. Une semaine nakomoko lokola naza indisposé. En fait, bapoil etutani, donc naza obligé kokataka na nzela sexe, na nzela ya nsima ya bafesse na nga, na kati na ye liboso na kati, parce que nakokaka poil te. Eza logique na moto aza trop velu. Moto akoso te ke fille moko azala velu makasi oyo akozala pembe wana te.